sur Radio TV Maison de la Vérité. Suivez-nous maintenant avec ce que Dieu a préparé pour vous pour aujourd'hui. Le missionnaire à Jésus, là où il y a la parole de Dieu, là où il y a la vérité, là où il y a la Maison de la Vérité, là où il y a le missionnaire à Jésus. Avec vous. Bonjour mes très chers frères et sœurs. Voici encore le missionnaire à Jésus en retour avec vous. Vous avez dit qu'il y avait un moment, les missionnaires à Jésus, vous pouvez dire qu'ils sont disparus. Il y avait sûrement un grand combat. Mais Dieu est merveilleux. Quand on dit, on peut avoir une destruction de quelque chose, on peut détruire vos matériels, on peut voler vos matériels. Mais sache très bien, si tu as un Jésus, sache très bien, ce Jésus-là a réservé encore un plan merveilleux pour toi. C'est ça le plan merveilleux que nous avons aujourd'hui. Nous avons reçu du matériel très efficace, plus qu'en avant. Amen. C'est pour cela que nous glorifions d'abord le Seigneur. Et en deuxième lieu, les missionnaires en Jésus sont de retour. Mais nous présentons nos condoléances à tout le peuple congolais pour tout ce qui se passe et tous ceux qui sont passés hier ou avant-hier dans le marché central. Et nous sommes toujours avec vous dans la prière. Car notre mission est d'évangéliser et de récupérer des âmes perdues et de récupérer ceux qui sont fatigués et de récupérer ceux qui ne croient pas en Jésus. Mais aujourd'hui, on vous dit, Jésus revient bientôt. Amen. Jésus, Bananzambe, Netonga, Tolanda parole de Nzambe, Tolanda Jésus. Pour tenir et qui mène la biche ezalika et pas Jésus et pas une biche ezalité et qui mène la biche ezalika na Jésus et qui mène la biche ezalika na quatre l'église na quatre netonga na quatre na parole à Nzambe yangonde et qui mène la biche ezalikuna bana na Nzambe tosonga na quatre na litonga na Nzambe. Oh maman Espérance bongo yo lobinini si maman Esther yo bakisi nini na bakisi parce que Yesu aza bien. Amen. Yesu a malamu. Yesu aza bolingo. Yesu aza bolingo makasi. Yango na bengi bino bana na Nzambe boya kati na ye. Soki obeti porte ko fongola. Aza wana pona ko restaurer ba oyo makambo ebele beba. Donc luka Jésus na ndenga solo.
Nandenga solo boya kati na ye akosale la bino makambo minene ya miracle ya bikamwa boko témoigner boko tato la monene na Nzambe. Alléluia. Bokindenge mama Espérance c'est alobi bokindenge mama Espérance ici wabino pe moko papa Constant alobi na bino lokola ba mama ke bandeko eloko ekotinda yo ovanda nini soki ba finga kiyo soki mutu moko akritika kiyo yangone okimi etonga Neko, tala kuluso Yesu amemaki, abeta maki ndengeni, afinga maki ndengeni. Compare na le oyi ba fingi yo, na ba sali yo, na ba humilier yo, ce que kukai na Yesu. Ne wana ezali plan ya diable, oya zako créer pour aller bisabana na Nzambe. Ya ngona bozo ko mona diable o sala lokola azwa ma force akendi bayinyoso. Oya zali ya kobatama. Diable azalaka ne ya kobatama. Mais le loko mi komila akisa. Balobio basali pe église de satanistes, ceux de sataniques, ceux qui né. Maman, Satan comment ça va faire l'église? Akamwe pote basali église ya satanique ba o basali Satan azalaki ni abolala mais biso monde to telemisi Satan atango Satan comme sikani surtout akomi ko tamble na église ya Satan esalami. Oso mona église ya Satan na Biblia epai wapi? Ezalata mukolo moko te. Yango na Nzambe. Okima epai ya Jésus. Ekimeli mosusu ezali te kaka Jésus. Tango ozana Jésus, ozana bomo ya kati na yo. Tango ozana Jésus, vie ezana yo, la vie éternelle, la vie éternelle. Ezana kati na Jésus. Ezana kati na église satanique te, mais l'église est comme na bana ba satanique ba comme na kati église. L'église est comme le monde est comme l'église. Oh, bana na Nzambe to mitala. To zonga na kati. Ata ba humilier yo. Ata ba fingi yo. Ata ba lobike. Foto na ke bokili mo bimba ba moni yango. Me ko kiba Nzambe te. Salaka na kati na Nzambe. Ko te Nzambe na akosala minene. Ako humilier ba ninga na muninga na yo a humilier yo. Yo salaka na kati na Nzambe. Ko boya Nzambe te. Ko misala pe mabete. Ko se suicider te. Ko se la kuta na idea ta mukete. Mais zonga na kati Nzambe, soit soni na yo, tiango pa ya Jésus. Ceux qui sont dans la kati na Jésus, oko bange lo côté mokili. Oko zela toujours la tête haute. Voilà, bité ka bito za toujours liboso, to za toujours likolo, to za na sete. Ata humiliation wo za ndeni. Telama ozamwa na Nzambe. Amen. Amen. Respect. Ah. Ya kolobezali. Parce que ata ba Satan ba sa l'église. Baza na pouvoir mon côté du colon na biso bana Nzambe. Ata Satan wana esali asali église. Asa na puissance mon côté du colon na Nzambe. Toza na Nzambo aleki ba Nzambe nyonso. Toza na Nzambo aza puissant, le tout puissant. Nzambo ya sala ka soki ya telemi ba panza naka. Ba kimaka. Bana nguya mon côté na kombo na Yesu. Ta combo eleki ba combo nyonso bobele la combo moko kaka c'est Jésus Christ de Nazareth. Boluka ina bo solo. Boko mona. Boko sepela. Ako kota na mitema na bino ako zwesika ko vanda. Pe boko mona ba famille na bino ndenge ko changer. Boko mona ba famille na bino ndenge ko bongwana. Boluka Yesu na solo. Bobanga Jésus, bobanga diable wana te. Ana makasi te, azana nguya te. Tozo nyata bango na kombo na Yesu. Amen. Aho ba de kolanga ina kabisi boyoki. Ce qui de retour ya ba missionnaire le singami émission elika na lingala na lombangu ezaki pour la kola kabilo tozongi et puis pour la kokanisa lisusu mboka ya République démocratique du Congo oyo pesa mele za mboka na biso pointe balobi okoki jamais kokene kolona na bilanga ya moto mosusu soki epai na yo moko olona te yango wana to bandina na liboso lelo première émission ya retour ya missionnaire pe bomoni na kati na équipe ya missionnaire pe bakisami moko abino Espérance luta ke ayeko kota pe na kati ya nzela na ba missionnaire pointe Nzambe tango abengaka ayebisaka mokolo te Nzambe tango abengaka ayebisaka ngonga te Nzambe tango abengisaka ndoto pe to nini ye moko ayebi ndenge transmetaka lelo pena oyo équipe ya ba missionnaire ezongi susu kati na bino mpona liboso koloba kende nanu kolona na mboka na yo totika distraction bandeko parce que mboka ezali malamu te pona mboka esimbama ezaka ka losambo ezali mindoki te ezali ba minoko eloba te mais ezali nde losambo na biso soki ya solo toali kodirige losambo na bosolo epai na nkolo ye nde azali na bakoki na solution na nyonso bakoki kokosa bino te ke mpo baganye ekolo il faut makila etanga eza lokuta
po bakoki ko gagner ekolo kaka na maloba oyo yo kolele pai na nkolo mais nde maloba na biso tozali kobondela na bosolo te ntango ozali kobondela na mopadi osala nini ye wana ozali kotiala baninga poison mpe bato bazali kokufa oyo kuna azali kosala nini ye wana azali kokende koboma bato na butu apres na ntongo na muki bandi kobeta losambo na ntongo na muki olobinga paster or yo oza na kati ya bamonde mosusu ndeko soki priere ya solo ezali nde mitraite mpe bombe ya solo kolo ye moko azali mokonzi na nyonso ye akaboli biteni ya mikili oyo tozali lelo lokola mikili oyo epesamela ya ye mboka oyo ezali ya ye mabele oyo ezali ya ye ye akabolaka mabele mpe ye nde mutu atiakaka bakonzi kati na mboka yango wana botika tu na maboko na nzambe mwana na nzambe afingaka te botika mafinga po ntango oyo ozali kofinga lobi oye na losambo nzambe akoyoka losambo te kolela ya solo ezali yo yaka na losambo lobake kongo nzambe mabele oyo ezali mabele moko te ekokani na mokili mobimba otali mabele ya kongo ekokani te na mokili mobimba oluki diama okuti kuna oluki cuivre okuti kuna oluki or okuti kuna oluki bois ya ndenge na ndenge okuti kuna kafe coton lokola petrole biloko nyonso elingi koloba mboka wana epesamela bakongolais epesamela nzambe ezali mboka ya nzambe soki bokomprenaka te natangeli bino eloko wana ebundeli ya bana ya kongo na makambo nyonso toyoka te boye oyo kuna boye oyo bofinga boye te soki oyo aza mokonzi ya mboka fo kopesa ye respect mpo aza mokonzi ya mboka bafingaka te po soki ofingi mokonzi ya mboka ndenge ofingi nzambe bakataka kopesa losambo lopa ya nzambe nzambe apesi yo mokongo or yo dirige masasi na yo epai ya nzambe senga nyonso na nzambe nzambe nde azali na nyonso ya kopesa po miso na biso ezali komona me miso ya nzambe ezali mosusu oyo yo ozali kokanisa ke ezali ye te oyo ezali ye oyo ozali kokanisa ezali ye eza nango ye te ke babafantasie eza tro yango na mpo oyeba nani ya solo oyo azali ya nzambe nani ya solo oyo azali ya rdc tika losambo lopa ya nkolo eloko mosusu ezali te ndeko longola na mafinga tika humiliation tika nyonso tu bandone na yo na libota na yo loba Seigneur ça fait des années que je voulais ta place mais aujourd'hui j'ai compris à travers ton message d'aujourd'hui que je remets toute ma vie et la vie de mes enfants entre tes mains saintes et puissantes natika yango nyonso liboso zwa na yo sala na nga lokolo olingi zwa ebonga na yo sala ndeko soki asali te tokangi babiblia balobi no verité sukola motema na yo lelo sala na lolenge wana soki nzambe asali te tokangi babiblia mpo na kosolo na mokolo ya lelo motu moko ayebi yango aza te meme vi na yo moko oyebi yango te lokola nzambe moto ayebi vi na yo mpo oyeba vi na yo kende na bosolo mpasi na nzambe okomona loboko na nzambe akofungola miso na nzambe mpe okomona eloko nini esengeli mpo na nga pamester mama espe bolongi koloba nini kati na bana bazali komitunisama surtout na kati na réseaux sociaux baza komikosana bakoloba n'importe quoi mais vérité nzambe aza nango bokoki koyanola bango te bayeba kokomprendre nini esengeli ya solo na mokolo ya lelo bon nzambe ata okosi ye ye ayebi nyonso amonaka nyonso oyo ebatama wapi nzambe amonaka donc totika kokosa tolobaka bosolo eza malamu mingi soki totali bana na israele basalaki 430 ans kote nzambe alibere bango yango eza neti histoire ya congo so totali eza neti histoire ya bana ya israele bana ya israele bazali kotosa te ndenge mpe biso bana na congo toza kotosa te soki tosali ba nzambe na solo nzambe aliberaki israele te mais te bakomaki mpe na 40 ans mpe bakoti mpe na terre promise te yango nde ezoyela biso bana na congo biso bana na congo tomitala mpenza tomitia na place na biso te mais tomitia na place ya nzambe mpo te congo eza ya bana eza ya nzambe soki otali bie congo eponama mpo te nyonso to eza mokili oyo congo eza nango mais tala ndenge eza pays pauvre ekoma pays te kokita ntina rez-de-chaussée ekende ntina sous-sol okende ezalaki likolo mais lelo congo ekomi na sous-sol donc ekomi na se ebatami eyebani kutu susu te
Pote ma be eleki na kati na Congo. Mais to mitala to zonge pa Nzambe. Bana Israël pa zonge pa Nzambe. Quand même basaki ba be ba mizongi saki pa Nzambe. Yango lelo ba biso bana na Congo. To mitala, to bizongi se pa Nzambe. Po soko ye pa Nzambe. Nzambe asala kane kaka. Soko leli peza na solo, to bondeli na solo, to kena ba repentance, to lela. Nzambe osala kati na Congo. Bana na Congo bo lembate. To tika mafinga ndiki papa lobi mafinga te. To tene kake pa Nzambe. To finga president te po komami pe kati na Biblia. Mukonzo ko finga ete. Même aza mukonzi ya mabe balobi ko finga te. Aza mukonzi ya mabe ko finga te. Yo ke na problème ne ke pa Nzambe. Po solution ezali kaka Nzambe. Solution ezala mutu te. Mutu moko aza na solution te. Bana Israël bakasi baza na solution. Mais solution na bango ezali kaka na Nzambe. Ti bakomaki na terre promise bakomaki pe basuwaki na nzela. Yango pe biso bana Congo. To lele babele ya biso ezali di terre promise. Eza mabele ya pamba te. Tala biloko ezala kati na Congo. Tala diamant ezali. Oh nyonso ezali. Cuivre ezali. Nyonso tu tokoluka na kati na Congo ezali. Or ezali. Eloko ni tokoluka Nzambe asala ya kitoko ezali na kati na Congo. Nyonso tu ezali. Mais lelo Congo ekomi terre moko ezali kolela makila ezali kotanga ekomi source ya makila. Makila etanga lisusu na kati na Congo. Tokenda mabondeli, tokenda repentance, tokenda kolela Nzambe. Nzambe akosala kati na Congo. Bana Congo tozonga kaka makolo na Nzambe. Basali na Nzambe. Pouvoir moko te ya Satan eleki ya Nzambe. Pouvoir moko te ya diable eleki ya Nzambe. Kaka Nzambe mutasala. Yango tozonga kaka makolo na Nzambe. Ato obebisaki, ato kota ni mikota kota. Zonga na makolo ya Nzambe. Nzambe aza Dieu de miséricorde. Alimbisaka toujours, akolimbisa. Pe Congo ekotambola. Alléluia. Bandeko na ngai bolandi Mama Espérance pe bolandi Mama Esther abino ba yamboli susuma moke po bandeko to comprendre to zonga sima po to kozala ka kolela ka tango nyonso tute mais to zonga sama to pesa motema na biso nyonso to pesa vie na biso na Yesu Masia yonde ko yo ndimela na nkolo te yonde ko yo nkolo te yonde ko zalaki na nkolo kimi yaka kati ne tumba na nkolo yaka ko mitika kati na nkolo kola ko zwa yo mobimala libota na salite nyonso zo mona salite ne ya ko sukola tango balobi ke yongolo ya ko yongola metango balobi ke ya Nzambe ya bwaka kate Mama Esther ya bwaka wapi jamais babwaka mwana. Mama Esther babwaka wapi? Ya bwaka kate. Ya lokotaka. Tata na yo akobwaka yo. Mama na yo akobwaka yo. Mobali na yo akobwaka yo. Mwasi na yo akobwaka yo. Mais tata na yo akobwaka yo te. Pona pesa yo ya solo. Yo so mona balobaka ex-épouse, ex-mari. Yebisanga pa baloba ex-enfant. Azate. Papa le bananga, Nzaba le bananga que vous voyez Constance c'est mon ex-fils. Elles ont arrêté. Pour te dire qu'il ne rejette personne. On comprend de moi. Si on comprend, on peut dire qu'ils allaient déjà caler. Nzambe a calé un mot pour toi et pour Simba. Mais là, on a tout ya pour le balelo que pour Jean 3 verset 36. Il y a tout ya quand Yasuka Yesu a yebisi biso pour tous être efficace. Total, il allait pas y avoir mais il le bien belé et puis il y a moins de la moussayo lelo. Dans Jean 3 verset 36 et le béni Mama Esther. Totangi la livre à Jean 3 verset 36. J'ai lu au nom de Jésus. Amen. Celui qui croit au Fils a la vie éternelle. Celui qui ne croit pas au Fils ne verra point la vie, mais la colère de Dieu demeure sur lui. Amen. C'est la parole éternelle. Pena monoko ya biso makongole na lingala elobi boye moto oyo adimeli mwana azwi bomoi ya seko oyo atosi mwana te akozwa bomoi ya seko te kasi akotikala seko na etumbu ya Nzambe. Wana ndi liloba ya nkolo. Amen. Yango wana bandeko ndimela nkolo okomona ikama ya nkolo okomona itomo ameli na yo pe omona lobiko na yo 25 ans 35 ans dans le ministère ozomona lobiko te olelaka mais pour quelque chose qui ne va pas ndeko dimela ye yango wana na mokolo lelo tosuki wana tolobi na bino nyonso pusana epai na nkolo mpe ngai elongo na bino
Et le roi d'Abisso soit missionnaire, vous allez vous bonner la makasiawa pour la coutina, tout singa bolimbisi, tout fingaki, tout criticaki, mais le lot de zoni la macolonel papa, yo joie devant toutes choses, yo joie nion surtout, ça dans le col de la vie, la biso, la vie à mon Kilimobimba, puis la vie à mon calabiso RDC. Tout bon de l'année. Au Père de gloire, Zambela, Kina, Zambela, Ouya, papa. La tombe ya lelo papa to tombe ni mongongo na biso liboso na yo. To mi kosaka ki papa to kanisa ki ete bon moto na biso ne e kwa ni sala. To kanisa ki ke bon moto na biso ne ezalaki pouvoir ya bonene. To kanisa ki bon moto na biso ezalaki mayele ya solo. Mais lelo kolo na oyo te biso lelo. Na oyo pesi biso na tombo oyo. Et vous comprendre que père to sala ki nyonso na musuni. To sala ki nyonso na nzoto. Mais lelo père limbisa biso tozali bala na yo bakonzi tofingaki mokili tofingaki bato tofingaki bato tokritikaki bato oyo tohumiliaki mpe limbisa biso toye na maboko na yo toye koabandone tout mpe tozwi ebonga na yo mpe oyo tozwaki toyibaki papa tozongisi yango lelo totiki yango kati maboko na yo tozongisi yango mpe zwa ebonga na yo zala liboso na biso biso toa tozali kotambola ntango tozali koloba bamona biso te me bamona yo bipai nyonso tokotambola bamona biso te bamona yo oyo kobima na monoko na biso mpe ezala biso te ezala nde yo olobi bayoka yo bayoka moto ya mokili te mpe nalingi nabata basima na yo bamona lisusu nga te me bamona yo bamona lisusu nga te me bamona yo kolo zwa ebonga na yo zwa esika na yo sala na biso lokolo lingi sala na ngai lokolo lingi sala na mboka na ngai lokolo lingi sala na mokili mobimba lokolo lingi bandoki elela susu te po yo nde oyebi kokalme yo nde oyebi kolongola yo oyebi kolimbisa po yo opesaka yo olimbisaka yo yali nzambe na likamwa bambolama na yo na ntango oyo zwala lokumu zwala nkembo basanzoli basuki ozonga epa na yo po yo yali nzambe na kimia yo yali nzambe na nyonso pere soki yo te pere nani lisusu papa monduki naza nango te kofinga naza nango te lipai nafingaki lelo monoko ekatani mpe ekangami yo tambwisa nga na lolenge na yo po bamona nga lisusu te me bamona yo bamona nga te me bamona yo komona yo zwa lokomo na ntango oyo na pamboli monene na yo po soki tolende lelo na ntango oyo po yo lingaki tozanga lelo soki lelo oyo lobi po yo lingaki oloba na bapeple no lelo bamolanga na yo lisusu dans le nom puissant de Jésus. Donc tu as eu Jésus, tu as eu le roi et il est comparable. Bamolanga na yo père, tu as dit incomparable. Puissant de toutes choses. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. Oh Jésus. Merci mon Dieu, merci. De le bien, merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Alléluia.
na makambo nyonso na vie na yo, na vie ya bana na yo, na vie ya libota na yo,
mosala bisika nyonso na nzela na nzambe mpe na kati na mikili na bamboka na bapei na biso nyonso komona mikama partout ezala na Congo na Mali na Gabon na Congo Brazzaville na Angola na États-Unis na Syrie na Arabie Saoudite partout nzambe alobi lelo akota loboko ekomona loboko na nzambe. Alléluia, alléluia. Et bandimi nyonso tozokutana elongo na nkolo Yesu na kati ya bitonga bondela zoba letonga taka bibiliya yango yo ezala bize na nkolo. Amen. Nzambe apakola biso. Aujourd'hui, nous sommes en découverte, toujours avec l'évangélisation sur Radio TV Maison de la Vérité. Suivez-nous maintenant avec ce que Dieu a préparé pour vous pour aujourd'hui. Le missionnaire en Jésus, là où il y a la parole de Dieu, là où il y a la vérité, là où il y a Maison de la Vérité, là où il y a le missionnaire en Jésus. Avec votre